Bonjour, bonjour, Ska Bozwami. La pesi no sumbote mingi. J'espère que boza malamu na ngulu na Nzambe. Biso be tuzana biso bien. Merci susu pona ne bozali ko s'abonner, pene bozali ko like ba vidéo, pene bozali ko share, pene bozali ko comment. Eza mesengo mingi tika te Nzambe alela na kopambola bino. Pona lelo na bana tozana cuisine te lo toza esika mosusu. Lo to kosola mwa mukie pona na esi na mwa sujet pona ba jeune fille biso ba jeune mama pona kundenge nini ya koyeba na koentretenir nzoto na biso koyeba tu na kozala malamu koevite mpe mwa koevite mpe mwa bahauteur ndenge nini tokoyeba na koprendre soin ya nzoto na biso etant que ba jeune marié etant que biso pe ba mama etant que pe ba jeune fille na biso na babali pe te baza na bandako na biso pe baza ko se préparer pe bakende na libala ndenge nini okoyeba na toujours na koentretenir nzoto na fait que nyonso nzoto na ezala kaka elumba solo ya bien po toyebi ke soki nzoto eza kolumba solo ya bien te en tout cas indisposaka na yango wana mwa mokesu Nzambe atie kati na ngai lelo so na ye susu po tobana kopartage nayebi ke émission oyo soki na ekoyeba te na kosunga ta ndeko moko oyo kokuta na situation soki atali mpe apratike yango ekoki mpe na kosunga ye tokeba na kobala mpona tina na propriété ya nzoto na biso ezala ba jeune garçon mpe baza mpe concerné oyo baza na bandako na biso ata baza mpe na mabala bango baza mpe concerné mpo bahoteur ya nzoto affecta mwa mpe bato soki ozo entretenir nzoto na ota en tout cas faut omake sure ke okopesa odeur ya bien te mpona koevite yango na mwa lelo susu na yesu na mwa technique oyo soki olandi yango ekoyeba na koede yo ndenge nini ekoyeba toujours na kozala toujours kokipe ya nini nzoto na yo eza toujours ozo smell fresh mpo nde tozali amu na mutu azala na sola nzoto na ye me kolinga te kesola nzoto na yo wana yeba na bato bana koremarke yango mposo bato bakomi koremarke yango en tout cas indisposaka omona esisaka omona esisaka nini self esteem na okobaki esisaka mpenza esalaka soni so bato bamoni kaka bato babanda kuma koyimayima moni ezala bien te mais ntango nzoto no eza clean oza kosmell good en tout cas oza kobuda pio self esteem mpo soki nzoto oza mwa bahoteur quelque part bato basi baremarkaki ye soki aye kaka balobaka bien te en tout cas esalaka bien te yango na mwa lelo na yesu na mwa quelques sujets ya kopartage nde nini tokoyeba na kobatela nzoto na biso eleka toujours na kolumba solo ya bien ata soki oleki boye wana oza kaka toujours ozaka fresh nzoto no ezolumba kaka ezolumba bien. Premier point tokobanda ba jeune fille tokobanda basuki na biso toyeke biso toza kwa mindele te mindele bazala na basuki na bango bapetepete selema nango bango bakina kotia mai chaque jour na mutu na bango mais biso neti boye biso todefrisaka basuki na biso biso tozala na basuki naturel eza crépi en tout cas eza mwa mpasi mpona kotiango mai chaque jour otiaka mai en tout cas ezalaka mwa mpasi yango wana mpona komake sure ke suki na yo elumbaka mpenza mpo suki mpe elumbaka so soki ozo entretenir yango te soki ozosukola yango te en tout cas yebaki ekodégage soki ekodégage omoni basali balumba solo neti na biso bana basi na ba jeune fille ba jeune mari biso bamama at least okoki wana kosuka ata suki na biso ata après 2 semaines osukoli suki na yo soki okangi lisusu bien soki mpe okotia soki periki na yo mpe soki okotia nini okotia mondeno osala en tout cas at least ata après 2 semaines soki niti oza na tissage na yo bon eza mpe mwa mpasi otie tissage na yo kaka na 2 semaines olongo eza mwa mpasi at least ata 2 semaines 1 mois il faut osukolaka mutu na yo mais soki bato balatanga baperiki wana mosusu akangi kaka suki na maboko atie na mutu en tout cas ta après 2 semaines maman bien jeune fille jeune mariée osukoli suki na yo mpo bana kaka mpo ntango totiaka biloko wana mutu etokaka ezwaki basolo ezwakimi na kati na bamutu na biso boyo soki mosusu kofanda mosusu ofanda na tissage 1 mois 2 mois 3 mois mpo nafutelaka mbongo ebele non mutu ozala ne pembeni wana mosusu ozala na mutu pembeni wana ebana koindispose ye ekozala bien te make sure oza na bashampoo na yo oza na babiloko basuki 2 semaines osukoli suki na yo après ale soki okotia perike na yo otie soki mpe omonake openye suki na yo mpo soki ozotika yango kaka
ekoluma solo mso partenaire no boza na ye wana mso azali na courage akoyebisa yo te ke ndenge suki na antuka ezoluma solo mosusu akoyebisa yo me yo mbala mosusu yo mama mosusu jeune fille mosusu jeune mama mosusu jeune mari okozwa na ndenge ya mabe ye aza koyede yo mpo ye moto aza pembeni na mosusu yo koyoka yango te basolo mosusu yo moko ozoyoka yango te bato bazingazinga na yo nde bakosala nini bakoyoka yango mpona koevite nyonso to wana mosusu olingana bareproche te sala makasi osukolaka suki na yo après des sino bien 1 mois surtout soki omoi oplante suki na yo ata atilisi 1 mois ofungoli osukoli suki na yo soki kozongisa lisusu ozongisi lisusu ye mosusu ozana na soki otiaka no baperiki nokanga basuki no na se 2 semaines osukoli kaka na se ya suki ena mosusu otie shampoo na osukoli ale opangusi yango omonike ekozala bie basolo ebana okende ebana suki na yo mpena mpe mutu na yo ebana kodégage mpenza mingi te ekosunga yo moko mpe ekosunga mpe moto oyo mpe boza na ye pembeni osukoli suki na yo bien osilisi ale soki otya pomade na yo soki otya bawili na yo otya omoni ke suki na yo ata oleki pembe na motu we ezolumba kaka solo ya bien kaka epute omona okomena baplante wana donc esebebi suki mpe okangi na se mpe esebebi basinga etelemi omonaka ntango olekaka motu boye mosusu oye ongopesa motu mbote boye mosusu oyambi motu ntango moto azosolani ekotie na ekosala ye bien te motu mosusu azali na courage ya koloba na yo te omonaka eka pembeni tala kutu ye mpenza suki na ye mpenza akoka koponda so na suki na ye te suki yango mpesi ekometa nde mokwa kutu ayaki pembeni na ngai yambaki nga ta nde suki te omonake ekosala bien te mais soki suki no nyonso eza nango propre ata oyambi nango motu ata opusa bino na motu omonake na ata ozala na mobali na yo mpe na partenaire na yo omonake suki no bana odégage nango kaka bien tobaye na suki wana toyeba na mpona eso basuki na biso po basuki mpe edégagaka po suki etokaka ntango ezotoka na baracine etokitoki emati na basuki wana esala nini mpe edégagaka so tozotasupe na yango te esalaka nini edégagaka deuxième mpo tomatisi nini toye susu eza nini na bamatoi na biso matoi mpe moneke soki ozopana eso nango te matoi ezalaka sali te na sali te osala nini ozwa ata tige coton na yo tige coton yango oyo ezango mpe chaque jour ata mosu okolesa ata 2 ou 3 jours soki omonike ale mpo bamosusu bakoesalaka bien te kotiaka manini bakota tige ya matoi bamosusu bazalaka bapona matoi esalaka bien te ozwi tige coton na yo oniki mpana mo na kati mpenza tozomo mababa pembeni wana oniki matoi na yo mpenza bien na balikolo wana okotisi oniki osala nini olongoli nini ya basalite wana mpo soki oza boye ozocline yango te ekangamaka na mosusu matata na bisi boye oza na motu bofandi boza close même so moto akoba bamalisa te na matoi mona basalite matoi wana mesa etondi omona ezomona mpe etondi mosu na bamwa bakati ozomona ke basalite mpenza mati ekangami omoi ke kosala bien te fo toza na momisano mpenza ke matoi mpenza ba important osukoli mpe matoi na yo mpenza bien na mwa bakatikati awa baawa okoti batige coton na yo opangisi matoi na yo bien bana na yo mofuza mpe na système mpe ofandisi bango wana mpe osukoli mwa matoi wana mpe ekozala mpe bien mpona biso mpona fai mobima mpe mobali na yo mpe soki aza na mwa négligence yo jeune mari obie jeune mama soki aza na mwa négligence wana fo chekacheka mpo ocheke bana na yo ocheke mpe mobali na yo yo moko mpe donc otalitali soki oyo okolongola te opesa takela moi matoi ya salite esali longola akolongola basalite wana toya mpe kopana mpe so mpe na matoi na biso mpe ekozala mpe bien tokiti mpe susu na nini na mapeka na biso surtout yango wana eza main problème mapeka wana soki mpenza ezodégage en tout cas ezalaka bien te indisposaka mpenza donc ozomona ke esisaka ye mosusu mwa bandeko mosusu baza pembeni na omona nini ekosisa bango kimia mpona koevite basolode ya mapeka be baampisi na biso osala nini ome fo kotorazaka banini bajeune fille eza nango moso okenda wana bapaolane eza nango okozango na 1 pound neti 3 boye okozango na 1 pound na 1 pound okozwa na yango osali nini so omoi na baampinte na obe na sa mapeka na mwa banini bapoil etondi ozwi oraze mpo tomona mosumo yo ozwi ka opesi confiance na parfum soki soki baodele eza na se ya mapeka esimbaka te avant que parfum esimba na se ya mapeka fosala nini fo oraze nano
oraser oraser après ça nini soki pompe parfum do mona ke ekuti kohelp yo mpo so ozi kaka ekuna etondi atoshi no parfum ndenge nini yeba ke okodégage kaka parfum ekohelp yo te ekodégage opaloli nini bozwi moko na yo opaloli après nde okosala nini soki atotie baparfum otie anti-respirant ala mpo soki okotia yango mona apesa nini ekango mwa solo mais soki kaka na se ya bapoile wana ozwi susu neti ba-anti-perspirant boye otie opakoli ekoede yo te mpe ekohelp yo te avant kotia oyo il faut make sure ke otia baoyo il faut make sure ke olongwe na bapoile wana eza mpenza polele eza évacue nde soki otie neti otie oyo neti biso ngai boye totizana biso dobe na biso napesi na publicité te ntango kotia bomona ekangakangaka mwa batranspiration mona ekangaka mpe omona mpe ekango nini mwa bode ozala mpana na moto ya kodégage te soki nde ozotika kaka ezobota kaka yo moko okonstate solana te bato nde oza nzinga na yo soki oleki kaka boye okomona sa nini odégage mpe omona bilamba nde banozalaka nusu kaka olati mpenza omonaka bilamba neti pekisa nini banotondo kaka mai jeune fille mpenza fo tosala makasi okolala mosu olala na mbeto mpona mobali na yo ozomona ke ozodégage naona to liboso ya moyen mbala mpeso reproche eza te po ayebike yo ozalaka no nini maa matata bakopesa reproche boye mosusu omona ozonga na ndenge ya mabe mpo omona na ndenge ya mabe te donc landa mwa console azopesa yo ochef obalaka yango ochef oraser bamapeka na yo osukoli mai na yo bien apres osukola mai na yo bien nde oki kozwa baparfum na yo se parfume bien là ozwi mpe oyo nini oyo ba-antiperspirant oyo mpe opakoli yango tolata bilamba na yo bimumunke obanolimaka ozomaka sola bien sola nzoto omonaki sola nzoto no naturel mpenza ebana oyokana mpenza mpo sola nzoto naturel soki oza nango wana mpenza mosusu omona ekangamaka na babilamba omona ekanga na bilamba ekanga mpe na bamira bandako bilonso ekomi kaka basola nzoto wana ezalaka bien te faut koyeba koprendre soin ya bamapeka na biso mpona nini koevite baodere wana mpe esalaka nini esisaka personnalité omona mwasi kitoko olati mpenza bien abiyela mai ntango koleka kaka boye otiki odere bato bakomi koyimayima omoni ke ekosala bien te tolongwana tokiti so na nini na mposa ya kutu munoko mpe soza susu very important lisusu jeune fille jeune garçon jeune mama ou jeune papa biso bia bana toza na wana bandako dia fo tolakisa bango déjà kobose tif eza very important batif brache eza nango ezalaka nango everywhere olamuki na ntongo obose mini na yo ozwi mini na yo obose avo mpe okende kolala mposa nini obose eya te olamuka na ntongo boye obose na yo te yo wana olie osisi kolia ozalaki tomosa courage ekokifo na bima yo wana obima obosa mputu kobose ntango okende kuna na baekole bakoboli yo soki ozali ozokende na baekole mpe okende na bacollege bakoboli yo nana oyo kasi nango alingo kopusa pimelo so monoko nezonuma so nana alingo kopusa pimelo so ozodégage neti baba bakende na baklase wana bakoboli yo ekoma na moto alingo kopusa pimelo aza te donc olinga kontine soki collège okende na baklase okendaka mosala so olingi baboli yo te c'est mieux oteke na mini na yo na monoko na yo ozomeke monoko no mpe eza konini kosmele badi te obose tifi na yo obose lolemo na yo mpenza mpe olemo so ozobose mpe te yango baolielele biloko ekangikango na lolemo wana ntango na koloba boye ale okomi kodégage il faut make sure que autant osukoli mpenza oteki time mpo babaka 2 minutes ozima 2 minutes na mpenza osukoli monoko no mingi na oniki omatisi likolo okitisi na se na bakwe na balolemo na wana donc oniki orise apres nini otie ma froche mpo wana otako na bosa yango eza likolo na bosa mpana ya nango mpe ozwi ma froche na yo otie mposa nini etya monoko na yo ezala nini fraîche babengaka nini bain de bouche otyango na monoko na yo esa nini ntango kotia wana orise monoko no esa nini ekozala fraîche so bomona kodégagaka mwa moke mwa kodégagaka kozanga mwa bachingwami te
otanga na bashingom na basaki na yo partout ozala zaka na bashingom na yo mpona nini ebana kaka kokeep yo ozala kaka kosmell fresh ubi ata mpe nini mpe edaka mpe ata nini tobeka bicarbonate mpe edaka mpe oki mpe kozwa ngwana mpe otyanga ata na mai mpe ale obaloli yango wana ale otie na mai mpe orince edaka mpe na baodere mpe ya monoko mpe na odere ya monoko mpe sa nini mpe edaka mpe omona obimi nango mpenza bi olati na ntango oloba kaka boye yo kuna donc moto akotala okuta sa te naye te na oza kokende kolata tozalaki na clean oyoki oza na clean ozodégage te ozala self estime na obangela onini mais soki osoki omoni ke oza mwa basola mwa baodere mosusu mpe ezaka mpe ya mosusu eza mpe ya kati so omobi eza mpe bongo engi mpe traitement ofanda mpe bongo te kende koluka mosusu mpe badoktere bana bango oki explike bango bakolekela mosusu bakisi ye mosusu mpe mosusu oyotaka mpe na ndenge ya kati bakoki opesa bakisi ozomela mpe mosusu ezakili konettoye mpe nini ezakili mpe konettoye système na yo mais yo soki omonike mosusu eza na ndenge no ya kati yo mpe ofandi na yo sikoyo okomibikisa ndenge nini mosusu mpe zango ya kati te eza kaka négligence kaka ozolinga koentreteni nzoto na yo te eza kaka kobakisamaka eza kobakisamaka biloko wana poto biso oza na mwa facilité na bapoto ya biloko eza nango ebele baskin care donc ya prix nyonso ya nango soki olingi ya expensive kaka yo soki olingi mpe eza nango to mundele afacilité na ye ozomona soki yo moko olingi na yo kozala komikipe te seki yo moko nde olingi na yo te mpo ya marke nyonso tu eza nango ya moins cher eza ya donc prix nyonso ti okolinga makotika yo kozala nango soki osoma baskin care na yo obongisa nzoto na yo nyonso tu eza nini eza nango na basupermarché monoko eza very important donc il faut make sure mpenza ke ozoclean monoko avant kokende kolala donc make sure avant osisama avant obose monoko make sure ke osisi kolia ozala mosusu moi 22h nakete nazwa ata mwa sinaki nalia omata na bamwa sinaki ono olio mpo na sina bosaki deja omo obosaki ale okiola ndenge wana mabe eza mabe mosusu olia soki na babiloko wana ntango ozala babiloko mosusu babiloko ekangami ya mosusu epova mpe bakari dentaire il faut make sure qu'avant que mala ezala mwana na yo ezala yo moko mama ezala yo jeune fille ezala yo jeune mari jeune papa avant que na be il faut make sure que na bose monoko na ngai tana okimata na mbeto otie mwa babengaka nini bamafu oshu wana orensi monoko na okili wana monoko eza fresh yo obose monoko te yo wana oki kukulu omashine na mbetu ata kutu yango omoki orendispose moninga koseka te bamakambo eza solo te ata mpona nga ozofilmaka azoseka koseka te makambo solo obose moke obose mpo eza nango na ti mpo soki obose te eza mabe 2 fois mpenza mosusu ata mpe mwa okazo mpe ata 3 fois mpe par jour na journée na ntongo la moko bosi so molie mwa lanche na yo pale oke mpe lesi mwa bosi na yo surtout butu avant okema na butu donc il faut make sure ke donc obose mpe atifi na yo mpo ta kolala pembe na moninga tande topemaka wana oyo tozopesa mpe mwa solo ya bien mpo soko moninga mwasi ye tan tolalaka na alinga kotalanga te otala ndeni mpona nini yo mwa opesi ne mokongo yo kuna mpe opesi mokongo mpona nini ozokima mosusu mwa baodera monoko omoni ke eza mpenza bien te toyebana kotekea na banzoto na biso ya parti na biso omoni ke oyo eza ma important wana toyebana kotekea na yango ozala bien mpona sante na omoko mpe mposo salite soki eza nzoto ozoteka nango kia te mwa bamicrobe ebana okanga makambo na nzoto mwa bamicrobe ebana okanga makambo na nzoto omoni ke ozala bien te ata mpe na biso basi mpe eza mpe mibali baparti na biso privé nde na bocomprendre omoso mwa basuki etonti zongo kana nalobi kaka ta nesi bamibali okoza ata tondezi na yo kati yango obongisi biso basi boye omo ozwi yango mpe ata kaka oyo okata na mapeka awo mpe ale okazi omoni ke ezolika mopepe osala o bien mpo soki kuna mpe soki eleki ebele omoni ke ebendaka bainfection surtout biso basi ebendaka bainfection omeki soki okazi nango mpo ke ntango ozala esala o bien ke soki omoni otika bakombrema esalaka nini okoma bainfection surtout biso batokanga bainfection rapidement
ba toilette okina ba public ya tsoki ndako pe musu toilette mo ba négligence mo ke okanga ba infection mibali pe mo pozi peta na ba mibali pe ba jeune garçon ba na biso to faut de l'accent bango to la saboni na comprendre pe sur na ntoto na ba pota ba kola ba okende bazo ezotika mo na muto mais soki biso mama to la kisi bango te yo mama kutu ba na mbali okipaka no bango te e wala sabana la psonde yango ezala basi c'est la mibali pota ba okela bandako na bango ba kisa ba famille na bango nde biso to ndako la kisa bango ba la kisa pe ba na bango bana mbali bazala kutu même sous moi ata bana ozoma ke bana mbali bazala bazo dégager taka ndi bakona baacha ba puberté mo bas ozo kipe na oti bana bana po so kipe ba ndina muso kipe ba hein moi ko le ko o ki moi yo yaka na moi ozo kola kisi ninga osala kola kisi pe mfoko la sike basala bo kata ba akoyekola osisi boyo sukulu manjo tunayo ozi moi anti-respirant na oboye opakoli na sema pekana opona nini équipe yo fraîche so ba bloko po lingano ngo pete ba bloko epesa malade nyonso to bonde la kanza minza même tabatela biso o me ba okipano to seta lemo na yo okati lemo na yo tango kisuka na butu wana osiko sukola mai na yo obeta osisa kosuka na yo oseta lemo no okati yango mai na ngwala le ozi alo oniki siko linga ba bloko amindelo to niki yango pakoli ah oma pe ba po ba lengo no pe kanga pa solo e kanga ba tongo so ni kanga e kanga ba solo pe sala nini e kanga pe ba mitokolo toka okati no na katikati no ale oniki na basema pe kana wana oma ezo ko bena bani ba mitoki wana na ba solo le mono pe daga nango soko no pe no ba mindele te ole go mtika ka boye e ko sala bien te ba na biso pe to la kisabango pe ezala mibali ezala basi ndeni na koba kopanda so ya suki na ye so ya matoi na ye so ya monoko na ye so ya mapeka na ye so ya ba partie na biso privé ndena zo bozo comprendre bango faut to so rana ba na biso toza mieux placé ya koede ba na biso yo soko kipaka mwana oti na ngo collection mwana yo oboti ba no mbaye na mo bazana ndako oka mwana oko question pour ami soko mwana ata moi solo obendier na moni moi solo eza bien te obendier wana ale olakisi eke salaka boy akokola nango mwana mwasi lakisa ye olakisi neke baya faut segazaka il faut salaka boye munoko ne fezaka clean matu ne fezaka clean suki ne fezaka clean akokola nango tango ba akokola nango tia okinipa na ye akokola nango pe akobota pe bana ya pe anokolakisa moka ndio bana olakisa ye mais soki ozolakisa ye te nani nango akozwa akolakisa ye mobali no pe msusu pe pana bango nde tolobaka biso bamama toboti bana mibali soki olakisi bana mibali te omona okenda ngo ndenge wana kuna akobana biso mwasi mama na alakisaki ye yo mbali ayebi na ye te yo mwasi pe problème ye te lakisa ye kaka ke na moma solo esali boye il faut zongisa boye yebi bazoyebisa pe fungola pe mato ezala pe na esprit ekute oyokati makambo nini moninga azoyebisa mpona nini bozala toujours na atmosphère ya bien ozomona po ezala mapasi mwa eke ozotambola nzela ozomona mwa jeune garçon mwa aleki ka pembeni na boye omitali banisike mama na ye mpenza ayokaki solo ayokaki yango te ayokaki yango te tozala négligente asaka mini na 13 ans asaka mini na 14 ans asaka mini na 15 ans non bazala loko esolo nte bazala na biso fo donc biso nde toyelpi bango ozokaka timo bano basolo ozoyeba mpona ozoyeba oyo adegaja oyo asalaka boye oza koelpie azokola nango ezotikeli na mutu azango mama nanga ndo yebisanga po mama nanga ndo salanga mama nanga omona ta aza na ye moko na bali te ata longo na ndako azango na mutu ana kopratike yango ozomona mpo basolo soki baninga na bango ntaka nde batambola bana kobuli bango ti bakoki na mwa solo boye yo pusana kuna yo ozolo omoni osala ye bien te mais ntango maka abana so kobanga po apusana baninga so nake kota baninga banokima ngai ezala basi omona so napusa anobanga biso nakomika ata bafriend anokobanga po ayeke nini adégajaka ozomona mais soki yo mama osi responsabilité wana ofandisi ozolakisa eke
il faut prendre soin, il faut que sukola mutuna mutu za solo, il faut sukola mutuna yo, il faut nika kamato inayo, il faut o sukola o bosa ka munoko no do munoko no lumba ka malamu, soko munoko za ma poba munoko, il a katamo ba shingo, mais po elonga ba akokola nango. Kuna na saba ampit na basama peka na fo razaka, ozo bongisa mo fo sukola mo bien akokola nango. Kuna pe na place na biso kuna ba privé na biso kuna pe ozo la kisaye akubana kokola nango mais yo mama soko zo la kisono mwana yote ou bien yo jeune mama ozo bota be biso mama toza na ba biso ba biso ya basi bazo kola déjà bazo basi ba koli déjà ma na biso biba baza na banda toza epango tuna ko ele pibango ozo mona tout le monde va tabu ko banga banga ki baza bana yo o bana o mini bango 9 mois bako bazo ke une année 2 ans 3 ans ti kama nous ali ozo ki na wana ba tama za kimike kenya mo pega nozo continuer kandi wa ozo kipe bango ozo fana bana bo so ozo te bango ndenge ni ba prendre ka soin ya nzoto ba kokola nango mais so ozo négliger ako mana akomi suko akomi embarrass ba komi ko seka nini. Au moins, je ça là bien té. Maintenant, je m'avais confié dans ta vie, je m'avais na vie na sina suko njo to nanga na zo lumba bien na za par contre parfait na yo qui ta ma mile ba ninga na. Auza confidence. Toi de ba na biso mbam so ba normal na mbele so ba négligence. Yo biso mama yo yebi la kisa mbali nous en ma bête. Mon bal plus sur yebi moi c'est ma faiblesse que toi na la kisa ezala ngo ma bête tout ça ka kusunga na kaka na kati ya couple to sunga na oyo yebi ola kisimoni opo moninga yebi to sanini ola kisimoninga maman taka na biso bien so mbali msumo na plus so yo jeune femme so jeune mariée msumo maman ma pe msumo mbali msumo tellement maman taka siko milai ils ont moi aussi mo so mobile no tata mo msala boy o te fo cheka ka page chéri na maman taka ne koli fanda na katso kataka mo gula radie mo na mso to ba mso ko kato ko zo kisai mais so ya azana bolembu bezo na bolembu awukano kata te fandi se wana kata manzaka eza tabana biso mo tara msuma bana manzaka mile kata bana manzaka obongisa mso manzaka la iza makula iza mabo ba manzaka ya mso ya bala ya mobile na mso tara manzaka milai ndona mona sina tamula mso ba ekolo ketika bana ukuta ba pa mso ka afrique on m'a posé tala papa même si on a été beau des atomes la makam on m'a pas papa pensé à monsieur ya na ba africain en général on m'a dit papa nena été wana hôtel mako mo mbale c'est mo mbala zana moi si bazana moi si nanda kuti tala manzaka milai tala ba to binga mona ni ba biate ba kata wana manzaka makula mba mo mbale si kata makolo pembe bise yo pesa mo mbala azana mwasi pona mona biso ba kotika bana ekola mona bango hotel bozo papa ba mwasi na ya ki pa mo makolo mba na ete so makolo mba na yo bon kisa eza biso pe biso mo pe basi biloko ete eza nango pe na chakio eza nango na ba supermarché eza nango ba chaka nango ba oyo kuna Afrique tozaki ngaka na libanga na eza likolo kuna tonika nika wala lekisa puna wala kisabi osomi na osoma banga na eza nango oyo o chaque na tongo tango to skolo niki na bazima makona biso no niki mobile na osoma na yo moso na problème zo nika mposo zo tika lelo tiki lobo tiki eza ko bota wa to ba biata no bi so ba biata wana to ba manza kana to ni ozo nika on makolo nous a kaka il va nous a bien so mbaza na problème wana soye nika makolo ozima basi pour basi fana na ona bosani moi basi bateka na basi na ba shop eza na wana ozima basi na moi samedi boso maza moi off na e ozima makolo china kati ozima mbano uchima kuna kati ma ozima ma ya citron chi wana ofandisi wana le so mutanga ekosila ozata mo loko yo osel mbano ma pediki o niki wana okati manzaka wana ozima futo pakoli oziva zino pakoli oziwilo pakoli na baite ya mwenza uya comme nous sommes ngani tola tellement tola ba botte ba shoes tola ta mingi na etunga na ta mo papa na ngai na ta mo sandali na ngai mais au moins la baite no mo la kem na wa so mo so pela ki pa mo kolomba ina
Ubi so mbale yo mono kokana ote. Somba bi ko na salle de bain o chewana. Oui papa chérie so ke sukola joate logo nika makona o mokela nika makona wana. Ah yo kana o nika na. Yo so sombite. Yo so la kisi on se parle ba la kisi na bango yete. So yo so pour la kisi yete, so ki pour sombite so ya o sala ndeni. Auzaka ndenge mwana kobima o mwana pa mbala muninga bozo mwana ke makolo pe donc asoka kokela mafuta pe na ebite. Tia mafuta wana ba même so atatu mo bana somba tu bana so to buta o mwana to sukola aboza boka mafuta o boka mafuta e mo senta kosi mo yo mo yo ba ke apakoli mafuta te. Il faut aller que pakola mafuta. O tia mafuta ezawa no so sibe mo bali na yo o so sibe bana na ndao. Ba pakoli mafuta ba pakoli mafuta. Ba so ko ndo ana pakoli na ete. O tia mafuta wana asiko sukola chego pakoli mafuta so ata mo pakoli mbali na osi. Za kadwa bolingo. Mbali so ko mafuta te. Non, suppose so mafuta te pour sonner comme sec, et comme sèche, sèche. Au moins comme donc au comme dry. O ya ko kuma ba dry skin o kuma poser au bébé. Ozo landela ba na ndako zo la biso ba manto za mieux placé. Biso nda masa pesa so capacité on a donc ozo take care ndako na yo. Ozo la mbali na pomba za ka lwa mwana ka ozo landela mbali na yo ozo na la pe ba no basi ba ndako ozo la pe nini ba no mbali. Ozo mo. O pokole mafuta poso ba pour mafuta te poso ko be ba mo ba kuma na ba poso mone e ozala bien te. Moi oui les gens to pakoli penza ba pakoli mo ke baza toujours hydraté. Poso pour mafuta te mo kuma déshydraté mo so kuma ni dry. Au moins de ozala bien te. Tu vas mal reprendre soin de banjoto na biso. Biso ba maman, biso ba jeune fille, ba jeune garçon. You need to take care for your body. You need to take care for your body. Make sure you brush your teeth every single day, twice a day. You wash in the morning, wash in the evening before going to bed. Make sure you brush your teeth. You make sure you wash your hair. Make sure your body smells nice. Because if you're not smelling nice, you will be embarrassed. Let me talk a little bit English. Don't laugh my English, Don't laugh my English. Take care for your body. Make sure you look fresh and clean. Don't just wait for your mom to tell you do. No, you must be responsible for your body. Don't just let everything to your mom or to your dad to do for you. No, yourself, take care for yourself. You are young people, young girl or young boy. Take care for your body. You know in the morning when I wake up, I have to wash my body, I have to wash my teeth, I have to take care of my body. I don't want to smell bad, because if I smell bad, people are gonna start laughing at me. No. Make sure you smell very well when you go out. You won't be embarrassed. You have a self-esteem. But if you're not smelling good, you're smelling bad, you'll be always embarrassed. Then you're gonna have low self-esteem. When you see people gonna start having scaring, people gonna tell me this, But if you take care of yourself, everyone gonna start appreciate to you. That's this girl, she look after her body. This boy, he look after his body very well. Listen. Don't just let everything mom to do for you. You must be responsible. You need to take care for your clothes, take care for your body. Every day you have to make sure you are clean. Don't laugh my English. Pona leo donc on a été nango ana ton te bala ko take care na bantoto na biso. Take care na makolo no iza yo mama. Make sure that you are hydratante, you are moisturize. Au moins, si papa me donc on a que mon père zamba na yo so moi que mama ni aussi ma vaseline ma chérie je ma vaseline after ko ma foute pa ko le maboko na yo o lundi tu na ba ko moi que sino ma lilo au moins auto pour le ma foute ka boye ezo simba te faut moi aux système ko teta maman ba oil
ozuma oil otina kati ya mafuta msu ya yo moko pe ya bana ba Johnson oyo eza na mafuta ebele beza otina kati ya mafuta bana na yo pota ezo équipe o kaka équipe ngo hydratant poso opakoli ka mafuta ka pamba ka tango makaka omika na porte mpepeka ezu omona ke okomi nini okomi dry moi conseil na kwa lo ya moi to bana kotekia basuki na biso ya matoi na biso ya mapeka na biso ba partie na biso intime no na boye makam na oloba ko kata ngo ko bomsa ngo penza bien pakoli mafuta na yo ozo make sure oza kaka moisturize ke oza hydratant mo malita ko betuka bokomi pembe mama peso papa pakola mafuta te so na papa il faut pakola mafuta poso pa mafuta te pone ko ma sèche o mo ya ko bendo ko kuma ba po so na mama bolembu ala sukola kena ko elpe papa na mafuta ngo tira ngamla pakola au fur et à mesure pe omona ko akota na système wana akomi kolanda mafuta ezanga nda kote mama so mafuta pona bana yo mafuta esilo remplacer bana bapakola mafuta osimo ba vaseline otie na ndako wana bosusu kosukola boye bopakoli ndoto ezozala kaka moisturize makona okuna na bavitamine na biso wana tosali makasi tozonika so papa kokanga te yo moko ozwa swana nika ye oniki ekozala mpenza malamu oyo mpe na sima mpona nkomaki bamtukoka koriti nkongo na biso te ozwi oyo ata mpona bana mpe mozo ake bakoka koatene mokongo te osombi ya kotie wana bana bato baosukola bazonika mpe mikongo na bango baniki bakingo na bango tozala bien mwa conseil naki na lola miki ekosunga ndeko moko soko oyoki yango otiango na misala moke ekosunga libota na yo mpona nini to bala koelimie mpe mwa baoder mpo baoder epesa esisaka mwa valeur mo oza na mwasi kitoko oza mbali kitoko olati kitoko metango kolega kaka oleki kaka oyo bato bakoyamba wana omonake ekombimisa mabakuma eye mpenza bato mo bato bakuma kopusa mwa mosika yo omona mpe okuma mpe na mwa bareserve bato okomi koremarke bato okomi kopusa mwa mosika mpona nini teke nzoto na yo ya suki oza na paterne oza na mbali na ofome soke suki nanga ezolumba bien po ya teke msi apesi mo yo pesi mo kuna ntango akoye biso mona kosanflamme biso papa biso mona kosanflamme donc moi si jinaki nango lelo ezali ya lelo toteke na basuki na biso matoi na biso konika yango mpenza bien basia mapeka na biso minoko na biso makolo na biso na babitambe na biso wana mpo omonaka mpenza mingi mpe manzaka na biso donc mobali soki maza manzaka ekomi milai mama zo atakata mpo bino manzaka nabosana mwa basi nanga na sukola mbala nanga makolo eza wana mpana kuna tia yango na laseko so eza nango te na bashope eza nango osomba ya moti wana ale tokolakisa yango nakoya so na mwa sije susu nakolakisa yango neni yo jeune fille oki kotekia na makolo mbali na yo mpe ya yo moko mpe mpona lelo namoni nasukisi awa tika ete nzambe apambola bino soki omoni ke mwa émission nango nasia mwa toli oyo napesi soki omoni ke esepelisi yo kozanga te na kolake kotia big time kozanga te na kocomment kotikinga comment soki mpoza na mwa question benga ngai tokosolola kozanga te na koshare biso mpe ekosunga mpe ndeko moko mpa azala mwa inonga so mpe atali mwa video nanga oyo ekosunga ye mpo tozoyekola jour au jour tozoyekola mpo tolomi ntango obima bolimi bana boye oza na confident na okobanga lelo omo te nasuki emai nanga bien nasuki emai nanga bien nabungisi suki nanga bien suki nanga eza bien mapeka nanga eza bien partout ya ngai eza nango bien nasukolaki na ngai moke ekosala bien tika ete nzambe apambola bino bisika bozwami soki osepeli na émission na ngai soki mpona osabone te sabone osala bien like video partage video comment ekosala bien tika ete nzambe apambola bino lokolo nasukisi awa nzambe apambola bino tokuta so na mbala nsima napesi bino kaka bababa.